Mbote bandeko, nanga bino na zongeli bino susu leo na tokondo la TV. Na pesi bino mbote biskanso bozali. Nenge bomoni kuna na se sujet na biso to intitulé yango relation et les circonstances. Yango na lingi na message auto kabola yango yo muto zo yoka lekisa yango pa moninga mususu. Parce que c'est important pour na biso bana mboka na moment otozo to mboka na biso et c'est important to kabola ba message oyo ezali constructif pour ko tonga biso en tant que peuple, en tant que batu, en tant que bandeko, en tant que lisanga, en tant que mboka. Yango na sengi na yo dès que aussi si ko yoka yango kabola yango pe bandeko mususu. C'est tellement important. Nangina ko baboike relation et les circonstances. Mais nous avons un comportement ébélé, il y a biso bandeko, il y a République démocratique du Congo. Toujours relation à biso to tiango pembeni, toujours circonstances et commis locaux là où ils sont au-dessus de la relation. Mbalebele na ba relation à biso to permettre à circonstances et kabola biso na ba relation. Et ce qui n'est pas bon, ce qui n'est pas bon. Alors que relation ezelo komoko o ekoiko tikala. Parce que dans la carte de la relation, ils allaient dans un souvenir et belé. Ou ils allaient que batuba comme en relation, batuba sangana, batuba comme bondeko, batuba comme ami, batuba comme bomoko. Mais si quoi ceux qui t'ont eu relation là, tu tiens on a pembeni, tu jusqu'aux circonstances et comme il colle à relation, il y a un problème lelo, n'ambo na biso. Situation politique oyo ils allaient actuelle, n'ambo na biso lelo, ils ont ça là que batu ebele ba bosani relation ba komi ko basé relation na bango to amitié na bango to connaissance na bango par rapport il y a circonstances alors que ça ne devrait pas être le cas. Circonstances c'est loko oyo yaka pe le kaka mais relation c'est loko oyo ezali lié na makambo ebele oyo ezana ba souvenir ebele oyo esala ke batu bakangama. Alors ceux qui to sali que circonstance lelo et bandi ko kabola relation na biso alors to komi ko sala un très mauvais jugement. Lelo komi batu mususu bazaki ba ami parce que moninga za ko partager opinion mon côté na ye alors relation wana ekufi juste pour la circonstance politique mon ko ezo passé actuellement quand na mboka na biso alors que c'est très dangereux. Bato belé ba bungisi ba amitié na bango ba bungisi ba relation na bango pour la circonstance. Alors eloko moko na lingi na interpeller biso nyonso to ba été relation il faut ça toujours au-dessus de la circonstance. Pour eloko esaka ke bato ba sangana ba kangama ba koma moko ezaka ba circonstance ebelé o esaka ke epesaka bato ba koma moko ba sali relation na et puis ba solidifier yango na ba circonstance mususu ebelé. Mais circonstance moko ekokite koya ko kabola relation to ko panza relation oyo batu bazalaki na yango déjà tel que tozo mona kalelo na mboka na biso ceux qui mutozali na tendance ya mulamuka to mutozali na tendance ya UDPS to mutozali na tendance ya FCC ata tozalaki ba ami amitié ekufi pour la circonstance politique actuelle et kaboli bino non et là qu'on a ligné na interpeller biso lelo eza que to yebelo ko moko ba relation auto bâti oyo koko sa ke batu ba yeba na ba sangana eza na valeur ebele ko leka circonstance moko oyo koki ko leka na un moment donné. Alors bande ko ebele kat na biso ba amitié ebele ekufa juste par rapport à circonstance. Omoni na lingi na pesa exemple moko eza lokola Bible lobi mwasi o azaya malamu atongaka ndako na ye. Mwasi atongaka ndako na ye eza mwasi oyo atenaka compte ya ba valeur nyonso oyo babandi nango na ye na molonga na ye na bata nyonso ba vivre ensemble ya pasi na likolo oyo ya permetaka te que circonstance moko eya et détruire relation. Yango wana mbalebele omonaka balobaka makambo mwasi mobali kokota te parce que tant yo koti oyebi te tant bango bakokende kovanda na mbetu na butu baza kosola makambo ni bakosola sikoyo yo tant okotaki omoni ke oya kobima
nasuka yo muto bimio muto asongi songi to aboye parce que bato wana basala relation na bango relation wana ezate que circonstance o esalami oyo kokota nde kosala ke opanza bango parce qu'ils ont compris l'importance de la relation et loko nazolinga biso bandeko to comprendre importance ya relation mingi na ba relation na biso lelo to komi na ba problème pour na circonstance politique oyo le karamboka na biso or eloko eza circonstance eyaka pe elekaka mais to tenir compte ya ba relation na biso relation eza basée oyo esaka ke bato bakoma na relation bakangama ezaka na ba valeur oyo esaka ke ntango ozokanisa omoni ke moto nakomani na bonne relation mpo tala eloko boye tala eloko boye mais mingi kati na biso totalaka lisusu bavaleur wana te circonstance kaka moko ekoki kokabola biso na moment oyo circonstance moko ezopesa biso mpasi ezali circonstance politique oyo ezoleka na mboka na biso tala ndenge ezokabola bato bazalaki bacamarade le fait que oyo aza moto ya idps oyo mosusu apesi opinion alamuka bakotani baoyokana te mais non est ce que yo na ndeko oyo relation na bino bobanda yango mpona circonstance ya politique ya idps to ya palamuka to ya fcc non relation na bino ezalaki basé na babase moko solide oyo esalaki ke bokutanaki peut-être na bacirconstance moko difficile oyo esalaki bokoma mpenza bamini misusu kutu balongwaki ya métier bakoma bandeko mpona nini mpona relation oyo bacréé vis-à-vis na bamoment oyo batraverse ensemble mais circonstance kaka moko lelo ekomi kokabola bato bandeko na ngai na ye kosenga lisusu tosonga toyeba bavaleur ya barelation na biso eza na motu mosusu oyo azalaki na yo ntango nyonso azali na yo ntango nyonso alingi yo ntango nyonso mais lelo bato ebele bakomi na baproblème mpona opinion politique actuelle ya mboka na biso bandeko na ngai ça ne devrait pas être ainsi tokoki kozala na baopinion na biso oyo ekeseni mais toyeba ete bavaleur oyo tocréé oyo si tomesani nango mpona barelation oyo tose créé elongwa te to relation na biso ebeba te mpona circonstance politique on peut avoir des opinions oyo ya kokesana mais toyeba ete valeur oyo erenie nga na yo oyo esali ke nga na yo toyebana eza politique te eza circonstance oyo te biloko wana totikala yango na mitu et puis ntango tozosala baéchange ya baide na biso bien que tokoki kozala na opinion moko te mais tozala na respect wana ya biso en tant que bato circonstance oyo eza politique ça vient ça passe toyebi histoire politique ya mboka na biso tozalaki na impère où Mobutu était lui le géant mais lelo Mobutu aza te impère eleka sikoyo yo soki obebisaki relation na yo plutôt na ndeko na yo oyo bomesanaki malamu mpona impère lelo sikoyo bosuka ndenge nini tolongo na impère toye na ndeko na biso musée lelo mpe aleki lelo mpe bato ya fcc baleki lelo tozali na président Tshisekedi lobi mpe ekozala mpe mutu mosusu donc bacirconstance oyo politique elekaka mais barelation na babase oyo ezosalaka tokóma na relation ya malamu ezali biloko moko fo tomeka komaintenir yango mpe kogarde yango mpona na bomoi na biso parce que barelation il faut toujours eleka bacirconstance circonstance eyaka ekokozala circonstance ya esengo circonstance ya pasi circonstance moko oyo biso mpe tokoki kocomprendre te tokoki mpe koexplike te mais circonstance nyonso elekaka mais relation oyo bomesani nango na mutu relation ezalaka basé na bavaleur alors tomeka kocomprendre eloko wana ke tobongisa barelation na biso te mpona bapositionnement politique to mpona bacirconstance politique actuelle oyo ezoleka na mboka na biso yango naye kointerpele bino biso nyonso toyeba ete barelation na biso ekoki kobeba te mpona circonstance politique actuelle oyo ezoleka na mboka na biso ndenge nalobaki na mission na ngai ya liboso eza na ntina te nalanda nakende koboma to kopoignarde ndeko na ngai oyo ye mpe azokosouffrir lokola ngai oyo ye mpe azoluka lipa lokola ngai tout simplement parce que apesi opinion na ye contraire na oyo ya ngai baopinion na biso lelo ndenge eza wana bato baza na pouvoir baza koréjouir na pouvoir na bango bato oyo baza na positionnement moko ya bien baza koréjouir na positionnement na bango mais biso oyo tozali na se oyo toza kosupporter opinion moko to quelconque tozobénéficie na eloko te mais tozalaka kopesa opinion na biso alors eza na ntina te ke
to banda ko boma ba relation na biso pour na ba opinion o toza ko pesa parce que lelo soki ngai na sana problème mutu ako ya liboso ko assister nga eza mutu o eza pembeni na ngai malgré son opinion yenda eza pembeni na ngai alors batu wana baza ba relation na biso tozo créer na vie na biso par rapport à ba circonstances privées qui n'a rien à voir, qui n'ont plutôt rien à voir avec la situation politique. Alors ceux qui situation politique côté dans la relation à biso et que tout comme on pense à la relation à biso pour la situation politique, tout comme on ça la erreur très grave, très grave, parce que bandeko tozana bango nde bakozana biso na tango tozana besoin na bango. Pe bandeko tozana bango biso pe tozana bango na tango bango bazana besoin na biso. Peu importe la situation politique na biso, ce n'est pas batouana bazana pouvoir nde bakoya ko intervenir na bakana biso, to bakoya ko assister biso directement tant que tozana besoin d'assistance. Nde za bateux baza ko entourer biso. Peu importe ba opinion na biso, tozala na makanisi ya koyeba ete relation na biso eleki circonstances politiques oyo toza ko traverser na mboka na biso. Et puis, nous avons interpellé les gens, malgré la divergence na biso, to lingate que to meka kopelisa moto na babiloko oyo ezali vraité o ezali lokuta parce que to lingi kaka to nuire ndeko mususu to ndeko songolo to pakala non malgré nos opinions to tikala na authenticité to tikala na logique parce que logique wana ezapé ko contribuer d'une manière ou d'une autre na développement ya mboka na biso tozomona lokwa na tay ko talawa batindenga ba image mususu o ezomona ke o nani kamera bake ko fukama na yena Félix liboso ya Kabila alors que ba image wana eza faux. Et d'abord image ya soloté pour na bato baza makasi te na makambo etali internet tant ba komona image wana ba ko interpréter ngo comme quoi que ça image ya solo image wana eza ya lokuta image wana ezali image ya Denis Sassou Nguesso comme d'habitude boyebi avani na bokonzi pendant longtemps ba ministre na ye bakenda kofuka melende ngwana. Ça, c'est la logique qui a dominé Baninga Moussoussou et on connaît que Mboka ba dictateur, c'est comme ça que ça se passe. Si on a vu l'image, on a balongoli mitu, il y a batu, ba remplacer en haut, na batu Moussoussou, bate Kabila, bate Kamere, bate Félix, bande konangai, biloko to sala, eza malamute, Mboka na biso, to comme na moment où biso no so il faut tout tia maboko pour que to mwama. Ndenge na lobby. Bien que ba indifférence ezalaki, bien que ba problème ezalaki, mais tout tika la koyebe loko mo que ba relation oyo to si to tongaki ezala et l'autre côté oyo ekopekisa biso to kanga moko to kende liboso par rapport à ba circonstances. Parce que ba circonstances ya kapele kaka. Mais relation ezelo ko moko photo veiller parce que relation esengaka mingi pour que batu ba mibale bakoma penda bomoko batambola nzela moko donc esengaka ba preuve ebele pe esengaka ba bon moment et ba bon moment et ba souvenir ya malamu mingi totalaka ba souvenir ya mabete mais totalaka pe ba souvenir ko ya malamu ko esali que tokoma na bomoko toza na relation alors to bebisa te ba souvenir wana kaka pona circonstance moko alors bandeko na ngai o bazotia ba image ya ndengo wana o bazotinda ngo. Je pense que vous êtes animés de mauvaise foi et puis bato contribuer au développement ya mboka na biso biloko wana il faut to tika yango na ntela bino ba image wana mi balé botala yango et puis na zongeli bino kaka na moins minute muke pour na ko clôturer message na ngai. Voilà, bomoni ba image mi balé, bomoni que vraie image ezali à Sassou Nguesso, ou bomoni que ça même image. Vraie image ezali à Sassou Nguesso ndenge ba ministre ba lofuka melaye, mais si ko ba zu image wana ba latisi yango ba
ndeko na biso balati Félix, balati Kabila, balati comment dirais-je, balati Kamere. Non, bandeko na ngai o bazosala biloko wana bozali ko contribuer te na moment oyo tozolinga mboka ekende liboso. Bozo contribuer na ba intoxication moko o eza na sens te. Et puis boyeba yango que le monde est évolué. Batu nyonso baza à mesure ya kokota na ba internet pe ko fuyer ba information. Alors ce que l'igno za la crédible na message nous otinda malgré na ba WhatsApp ou dans tout ça ou ba pesi biso ba réseaux sociaux linga quand même otinde loko moko o ezali véridique. Kolinga to créer loko juste pour na créer buzz, to pour na créer confusion na mito ya batu oyo baza na niveau ya kokoma na point ko faire ba recherche ta koyeba effectivement est-ce que information auto message auto le keza solo to lokuta. En tout cas bande ko ngai na sengi na bino to yebe loko moko que circonstance oyo ya lelo et ça a été que to bebisa bo moko na biso to bebisa et loko oyo to ko luka to sanga ensemble pour que to tombola mboka na biso Congo na biso et que liboso. Voilà encore une fois na qui pour na ko interpeller biso to l'exa message et surtout to s'abonner mingi na to Kondola TV et puis ceux qui tozana makanisi to pesa na pesi pe merci na bandeko basi ba benga ngai pour na ko pesa na pe ba point de vue na bango pe ko pesa na ba remarque pour na amélioration ya TV na biso to Kondola TV. Donc merci mingi et puis to continuer sur que nous abonner et belé et puis bandeko bazali na masolo to bazana ba idée to bazana makanisi ya ko pesa bo hésiter te boya na sana bino na koyoka bino et puis totombola Congo pe totombola communauté na biso. Encore une fois nzamba pambola bino pe kimia na mabota na bino to mona mbana sima. Bye bye.